Salut la famille, salut banana nzambe, libota na ngai bandeko na ngai. J'espère que vous allez bien. Ngai maman Francisca Kabalenda ya kapona ko lendisa, ni pona ko longola ki tendi ya mwindu oyo. Bino bandeko na ngai bayindo bosana ngona bilongi. Po bino nde bo pesa biso retard. Nzambe alinga ka bino mingi. Alingi ko marche na biso mo kote to yebiye. Azo mona ke biso to mukiye. Mukili mo bimba. Surtout le peuple noir. Bazo comprendre été. Bazo comprendre été. Yango na yaka ko lamu sabino, ko lendi sabino, ko longola bino bitenda mwindu. Oyo bozana ngoda bilongi. J'espère que vous allez bien. Ngai mwana papa sima kimba nkianga nzambe molimo mo santo na sali bien makasi. Bilombe ya tata. Ebi ke bino tout bo bien. Ba commentaire na bino e fortifier nga. Nazo mwana pe bato yo, tata sima kimba nkianga nzambe azo tout ani tema, azo révéler bango makambo. Mitema na bango zo bongo na bako mi ko comprendre ke to uti na kobunga to komi kozonga na nzela. Merci na ba message na bino ezo sala nga bien. Nazo mwana ke musala nazo sala. Non, ça l'a pas embatté. Tellement que yemo ko tata tinda na sala musala oyo. Azo ko inspire ngai. Ezo ko tape na mitu ya bana na ye oyo. Bazali bana. J'espère que toza bien. Lelo, na ko lobela desije. Na ko lobela desije. Bo funga na ba Bible. Toko tang. Na Isaïe 18, chapitre 18, verset 7. Na Isaïe 18, chapitre 18, verset 7. Et puis, si tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que et puis, na ko répondre bino si je o ba olobelaka. E bon mon zamba kufaka. To lobela ngo na lobela ngo deja mena wandu bandelaka. Po mutumi ndalo kwa bebe. Mutumi ndalo kwa bebe fo banda ko bongisa e abota mi fo manse ye ozo msa bo sala boy. Donc mentalité na biso koma bongo. Donc lika moko lobela. Mais fo banda ka ko lobela ka ngo ti mto comprendre menga na za apo na bino. Bande ona nga bofinga na lela bino. Ata bofinga nga nga na linga ka bino. Bo mona nga deranja nga. Boko finga bofingi bofingi menga na za kawana. Bonde banda bando finga nga na za kaka. Na za kaka. Yango to zela pe réaction ya soit disant zambe obino bobonde laka. Bakimbangi se bazo isika na ye ba pesa yango tata simo kimbangu kiamani to bela ka nzambe siko ye reaction na ye ezani mboke zokufa batu baole bitumba reaction na ye ezani ah seka exista kate to aka na nzambe moko papa simo kimbangu kiangani molimo mosana ye nde mutasala ka ba incarnation ye ayaka na mokili po yaze bandeli ya mokili mokunoli ya mai oye bo mama na molili pona kobimisa yango polele yango na kombo na ye do ayaka zonga akaka azonga akana mukili na ye na kobete na bino histoire oyo nena lobike nzamba kufaka tokolobela yango to banana na kotanga bible en ces temps là des offrandes seront apportées à éternel des armées par les peuples forts et vigueurs par les peuples redoutables depuis qu'il existait nation puissante et qui écrasait tout et dans les pays et coupés par les fleuves. Elles seront apportées là où résidaient les noms de l'Éternel des armées, sur la montagne de Sion. J'espère qu'elle te comprendre. Éternel des armées, balobi bien ba offrande, toko mema yango. Et pas yanzambe. Et si kazalina, likolo ya ngomba. Sur la montagne de Sion, likolo ya ngomba. Si ko peuple wana, balobi na peuple o ezalina fleuve. Peuple fort, o ezalina fleuve. Et si ka ba divisa fleuve. Si ko peuple fort wana, bazolobela nani. Peuple fort wana. Et si ka peuple divisa wapi. Tout ça l'un peu ba recherche. To comprendre. Ba offrande on a tout comme mangwe pa ya nzambe. Éternel des armées, et si kaya vandi sur la montagne de Sion. Si ko montagne yango pona bino ezalaka wapi? Po bolobi nzamba za likolo. Nzamba mona na raté. Nzambe, nzambe aliaka louange. Nzambe donc ba offrande nzambe okenda opesa ba pasteur na bino mokansa ikomela tata ikomela raité. Bonne bo ke opesa ba pasteur na bino ba église de rêve. L'église de rêve ikomé belé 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 belé. O nzamba za likolo. Oyo pesi offrande. Yo kasi offrande ne ko mpanza ali.
Nzambe balobi bien que azali kolo tende bokanisa mais azali kolo ya ngomba sur la montagne de Sion et sika offrande ekobando kende nde esika biso bakimbangiste to kenda kana kamba nouvelle Jérusalem esika nzambe avandi nde to kenda opesa ba offrande na biso pon kamba wana tata simoki mbonki anga na lubarango na bonzoto to mona yango mukie. Mais na mulimo ezali munene esika ba wei nyonso baza oba kufa kala bango nyonso bazali esika moko bazali esika oyo bokoluke bango kaka na kamba po kuna nde bamonanaka kuna nde bazali kuna nde topesaka biloko kolia ba wei kuna nde topesaka bilamba ya ba wei nde tozaba topesaka mbongo ya ba wei biso topesaka ezala obligatoire même na l'église na biso partout le kimbangisme sika l'église a kimbangisme ezali to pesaka bayaka okongola mbongo ya bawei ba dimanche zo kongola mbongo ya bawei yo moko komi kombo na yo tangu mbongo wane ko kedu ba sombi biloko ya kolia batindi famina na yo akoya kozwa famina na yo akoya kozwa ezana jeune moko akenda na bakado na ye ya ake kupesa ya bawei bandeko na ye. Me akomi kuna bakambara nde bazala kaka. O pesa nga pela memelo kado. Alobite, eh? O eza bakado na nga yo memela ngane. No tena memelo kaka. Pesa nga ta kado mwona mema. Poka gale kana one kwa mwona ye pe ahena kado. Zoka ya yakina kado te. Ndeko wana ina kado na ye. Amemi tule de apesi muninga kasme. Azaki kana bakado na nga na ye na ngo mena pesa ya memela nga. Tango bake kupesa bakado. Jeune wana senga kai kado amima na butu na ngwa loti famia ndeko wana kufa ba yoko se biso ba ndeko ya mutu na kotanga kombo na ite ya mutu o apesa ka bino apesa ka yo kado mima biloko wana eza biso te kozwa biloko na biso eza pe na mutu mususu ndeko moko no kimbangisa pesi ye biloko mema ndeko na ngai ayoko loti sanga ndoto na tindele biloko na pesi na eke nekamba te mozo ke nekamba memelanga. Tonton wana ke liboso ya papa mbenza ke kopesa kado na mutu moko atindi ya ndeko na kufa papa mbenza ise tala ndeko na ye azozela ba kado na bango lo ti yo zo bongisa ko sombela ye ba kado kuna ye deja ye bi ke zo sombela ye ba kado na ye ezo ya na kati ya kamba omona kuna nde siko nzambe avanzi kuna nde alakisa face na ye o balobi na apocalypse 22 chapitre 22 verset 3 balobi bien parti wana les serviteurs verront sa face. So taliango bien au mona. Eza wana oba serviteur na iba mona ka face na ye. Le trône de Dieu. Ekita evanda na biso. Yango bozo mona ke biso to ke na kamba. Pe ba obi fleuve. Ba lobi oseyante ba lobi fleuve. Fleuve eza wapi. So tali la mbushi di fleuve kongo eza wapi. Obe ako kosa biso o Diego kawa dekufwa kame ba koko na biso ne ba lakisa yango Diego kawa. Ba koko na biso ba lakisa Diego kawa. Ye akuta deja ba tu ba salara deja ba koko na biso. Malaki si ye la mouchi di fleuve Congo. Mais, batu bazo comprendre te. Batu bazo comprendre te. Et si ka nzambe avandi. Et si ka il faut ba offrande ya moukile kendaka. Si bozo za la kaya ba coupe de réveil na bino bozo ka ba offrande bo pesa ka. Nzamba zanza mama wa. Nzamba zanza mama wa tata sinu ki mbaon. Oh, bino bo kansa kake. Nzamba mona na kate. Nzamba woko mona na te. Nzamba liya kate. Nzamba kufa kate. Nzamba sala ka bo ete. Yango balobi na Bible sika kuvanda. Likolo teke au ciel te malobi ke likolo ya ngomba. Ngomba de Sion. Oh aba komi ngomba de Sion no. Siko ngomba wana nkamba na tobenga ngoni. Nkamba mboka na tata kimbangu no. Tata Simo kimbangu. Mba komaka ka Sion. Maka mwanza meza kode. Tata Simo kimbangu abanda na Bible kala po yemo kwa pesa mayele wana poza nzambi. A pesa mayele ya kukuma Bible. Me atia kombo na ete. Bo ata la biso ce qui te comprendre et si ka ya kiti est-ce que ba ko yebanga ba to ba yebi tata sino ki ba ko le kamindele bazate ba bazate ba yebi très bien mais tellement que nzambe ki takati na biso ba ko ba vanda ngwe ba ko linga ko bimisa te po biso ndi to kozwa siko to zali kolo po nzambe ki ta pa na biso ki ta pa na bango ah wala pa to ngato sentir mais tellement ki ta pa na biso bazo sala ka ba bomba ko tufe mukile yebate surtout mutu mwindu bazali ko etouffer yo même na kati ya Bible mbela mino mi bale Bible bozo comprendre côté msu vérité côté msu abomi yo côté msu vérité côté msu abomi yo moyo comprendre na yo exacte siko biso bakimbangisa vivre na Bible te totanga ka Bible mais tellement que to vanda na nzambe apesa ka biso sagesse spirituelle intelligence apesa ka biso yango donc c'est ça comprendre allez-y comprendre.
Nathalie Bino verset biblique en moyen moyo, Nathalie Bino botanga. Allez-y comprendre. Nzambe bolukwa ka likolo azali kolote mazali kolo ya ngomba. Tango nzamba bi likolo, okansaka likolote bo bonde bo tala misu likolo bo bela nzambe nzamba za kakuna te. C'est tant to bonela to kitsaka mutu. Tango kitsa mutu ça veut dire que nzambe za kote zo yete mazana se. Mais se ya biso batu me na kati na biso batu vanda na likolo ngomba. Si vous avez un livre, vous définir yango. Nzamba za likolo ngomba. Pe bakombe trois ngomba. Esika nzambe avanti. Esika foto kenda kotika ba franc na biso. Bato bazoloba na kati ya Bible oyo. Hein? Bato baoloba oloba oba redoutable, bato makasi wana homme fort. Kasi za biso bayindoti. Biso bani to akaba homme fort ya makasi. Même ndele bayebi. Ke toza batu ya makasi. Ba nyokola biso ba koloniza me bamboka na poto banani batongi yango batu mwindu bamboka na poto bomonya na batu mwindu batu biso nde totongi bamboka wana bakoko na biso nde batongi bamboka wana bakoko na biso batonga nyonso batika nyonso obomona obayeka ko modifier ko bak sembe bakoko na biso basali ya mingi nde batu zo comprendre te bokende suko tanga lisusu bien bible bosenga sagesse spirituelle po biso ba otwana nzambe yango monike azo sunga biso kazo batela biso opesa ka kimia na bomoni siko yo oyebi ete luka ososola ye po soki okoki okomprendre ka kososola ete pasi kozala kaka nzamba pesa ka batu moko te yango na lobaki liboso opesa biso rate po biso tuzo bato to kitaka na ye to ya kosalela ye siko bino bo ali bandande bino fo bo comprendre soki bo ye to sangani nde tokozwa kimia moyindo azwa sagesse spirituelle moyindo asala pe biloko oyenano asalite ya ya obondela ka Jésus Christ Jésus neti mama o azoya ya Israël mo kuna linga soko tanga kombola ete pona mone pena azana na problema mutu bi bafuta ke mbongo na Israël po aya ko sala biloko azo sala na po eza pamba te bafuta ki mbongo bafuta ki e awo sala wana normal te bafuta ki mbongo ya ngomone o sala biloko azo sala wana. Eh, bato ebele bazo korompre bango na bambongo po balo makambu oyo eza na nzela te neti mama wana yo oyebi nzambe na yo me oyebi kosala même almete ya pambo oyebi osala te même ata kirda ya pambo oyebi osala te même tige coton moyindo oyebi osala te mpona nini po toza na eloko moko ezangi biso tozo koperdre toza kaka na pasi donc sikoyo on a l'ingénieur le bébé ya mwana. Allez-y comprendre. Ça la ba recherche. Tika ko finga me. Luka o comprendre. Pete on pe na ba prière. Nzamba guide yo. Alex on zela na ya solo. Aza wapi. Eza na ba ndeko na ba kufa. Il faut o tinde la wambu lo roli ya me. O tinde rate. O tinde. Bino o laisser les morts. Terre leur mort. Bon mona wapi mouta kufa. Akunda mouta kufa. Eza la rate. Do oso mouta kufi ya kei. Non. Baza na bisika o ba mba vanda. Pe ba liaka. Ba lataka. Siko yo oyebi makambo wana te siko biso n'église kimbangise toyebi yango. Donc c'est ça. Allez-y comprendre. Tokoti na sujet ya mibale. Na sujet ya mibale na lobela ki pona mona bato baloba mingi. Nzamba kufaka. Bongo nzamba kufa. Nzamba lata poso. Nzamba botaka. En tout cas makambo na oloba. Nayebi ke bato beba odute bato beba ofinga mais après avoir ko finga après avoir ko douté boke no sala ba recherche. Na mokilio yo. Po mokilio yo tongama. Nzambe yo mokwa tongaka yango na mama. Donc mama na papa. Dieu le père avec Dieu le Saint-Esprit. Saint-Esprit azaka mwasi. Même tata si mingi mama mona kalati li puta. Po la kisabino Saint-Esprit abimakati na ye. Azali mwasi. Mokilio yo etongami na tata na mama. De ba boti mwana ba mwonkolo yesu. Science et ou pas maman. Nga pesa rabiso. Yango zo yoka. Celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Ata ou tozana mbongo te. Meso koutana mwa siya malamu. Ou mouna kabou wano kwa avanse. Nzamba kou pambo la bino. Meso kouti une mauvaise femme trouve le malheur. Ou mouna ka vina yo komo beba. Donc ou bande kou mouna tamo mouke. Mou kou kasuko mouna. Mou te zo simba te. Zalama yele. Fou mwa ma deja avan. Nzamba zo la soke mwa siyo so kontiyo kou zana. E vina yo tuye kou beba. Moi, si je n'ai pas de pouvoir, moi, si je n'ai pas de pouvoir,
ayela kango mobali po mobali a avancer a kende liboso lipambole zakai pa ya mwasi lipambole zakai pa ya mwasi se bosangani mwasi na za mwasi ya malamu opambwami boke liboso omona chance wane epai na yo bokomi ko avancer mokili oyo nzambe asali yango na mwasi na ye boye ba nzambe basali mokili na mwasi na ye premièrement na oyebisa bino boyebi Marie Maman Maria ou abota kolo Yesu. Azalaka mwasi ya libala. Nandaka libala kombo mbele ezaki Joseph, non? Joseph. Bokota na Bible botanga histoire tout ya Joseph. Pour comprendre na tango na biso oyo qui est Joseph. Po azali. Azalaka na biso. Pour comprendre ti na moment na biso oyo bo tanga ya kala, to tanga pe ya sika. Bobandi na Joseph et puis premièrement na webi Sabino. Joseph wana c'est le Saint-Esprit yemoko. Aya rapena mukili na kombo ya Joseph. Ye wana Saint-Esprit. Poti azoba ke Marie azuzemi ya ya molimo mosantu. Asali sambla obomola ka sambla nzamba mibomba ka boine ko repese ka zakati na bino. Awanganizemi wana siliki. Mais comme na butu fallait ange ke noloti ata mutu mususu ndoto me baloti ka ye. Kaka yeke o mwana oyo bomba ye aza mwana na mwana dele donc ange yeko yebisa ke mwana oyo batela ye azu zemi ya molimo mais pourquoi pas mutu mususu lotaki pourquoi pas batu mususu azaki wana balota ndoto wana pona nini kaka ye moka fwa lota ndoto wana po comprendre ke nzamba mi bomba kana ye nzamba yeko yebisa ete me ye moka linga yebisa bino boyeba ke zemi oyo Eza ya ko ya ya Dieu le Saint-Esprit. Donc yé moko nzambe ami boine ko laksa kaza nzambe. Mais yé moko ateki zemi wana. Eza donc mwana la ye. Bazaki papa na mama na mwana na bango. Andimba moko boko la zemi ya mwasi oyo donc o ayebeli ni teke ange ya ko yebisa ye. Non, eza yé moko Joseph. Ce qui to landi bientôt que quand ba génération en génération to ko mona na génération ya Et Abraham. Abraham aboti Isaac. Abraham aboti Isaac. Isaac aboti bana mibale. Ezaou na Jacob. Ezaou ka rendenga rata ki lpa molia ki ndaki. Jacob, histoire à Jacob a continué ki yango. Histoire ya Jacob. Jacob ayoko bota bana. Na bana bota ki. Moko zalaki na kombo ya Joseph. Na kombo ya Joseph. Moko zalaki na kombo ya Joseph. Ye wana nde bate kaka. Ye wana nde bateka ka bande kone bateka ka ye. Po ayebisa ka tata na yeke na loti ndoto bino no sobo fuka melinga. Tata siliki koma koma batu bako fuka me biso nyoso biso ba parents no to fuka melao elekela ka bango. Bande kone bando olingete po azaki enfant chéri ya papa. Na nde bateka ka ye na Egypte. Akombe kuna nzambe te libomba ka kena le okota prison ba bakamba kosela ye na likambu o ye sala kite. À côté de prison, après avoir donc prison na ye, et sengaka likamo ko le kabalu kelango solution bazwa te, ba be ba bimisa ye na prison pour ye aya ko résoudre likambwana pour azwa esika. Nande ka ko résoudre likambwana et après akomi mokonzi pe kuna na Israël. Akomi ko mambo nzambe lukana ka nzela azana biso me azo komi bomba na banivo nyonso. Joseph wana. Aza komi bomba. Mais azalaki na tango wana ye wana ye le saint esprit ye wana na tango wana avanzi na bango et puis bande kone ba koti ba boumbu ti papa na bango avant akufa ayebisaka ye nini soki ngai na kufi Jacob ayebisi ye soki ngai na kufi zwa nzoto na nga kende kokunda yango na mboka na nga ayebisaka ye bongo soko soki tozongi la 4e génération Papa Simon Kimbangu azo kende prison. Wana papa diangenda kuntima Joseph. Azali na 3 ans. Na 3 ans na papa diangenda. Papa Simon Kimbangu kianga na yebisiye. Ngai kote na zo kende na kozo ngati. Mais, kalkile. Soki na kufi, kalkile 9 ans. Soki 9 ans ekoki. Yaka kozo anzoto na nga zongisa yango na mboka na nga. Bomoni ke kontinye li susu li kambango. Yaka kozwa nzoto nanga zongisa yango na mboka nanga. Soko bato ba comprendre te, ba ko comprendre na bango te. Ba mona ka wana c'est déjà passé, to na 4e génération to ko tsima makamususu.
tozalaki na 4e génération, na 3e génération. Tant to komi na 4e génération ya suka, yango bon makambu nyoso oyo le bwa na Bible ezo sala mande na 4e génération. Po to na génération suka, Nzambe mo kwa lobi ke génération mso ezate. Bino bato mukili boye bite po muta ote ya bino ngwa ezate po biso ne to vana na Nzambe, ndazo yebisa biso ke tozaka kana génération ya suka 4e génération. 5e génération ezate. Yango bon le ke makambu nyoso Trône ya Nzambe, ni nyonso oyo eloba mana na 3e génération. Yango yo tozo monaka makamu nyonso baloba na bapasi ba souffrance nyonso eloba mana Bible. Yango tozo monaka na 4e génération. Soki bozo mona esika Joseph Awuti azo continue ko sala kaka o tata na ye aibisaki. Yango yo meto moni awa na 4e génération. Papa Simon Kimbangu na 1921 ake prison na Lubumbashi. Tant ake prison akufi tant akufi na 51 ti 9 ans ekoka ki donc azela ki 60 ans ekoka pona independance tant ekoki ba ko bimisa nzoto na ye mo bana ba bimisa tant ba bimisa nzoto na ye ni serke ebeba ni mo elo ebeba ezali te nyonso ezalaka sec sans problème nzoto wana pe etika ko polate température si na isa bino 36 degrés. Si le loba katara souki, makatara manzaka. Nde batia, nzoto wana nakati ya kinlongo. Wana siko, elek sa mounene ya Nzambe, omo kili mo bimba bako ya. Eza biblik, natangila bino bible wana, natangila bino reference wana. Eza biblik. Ba egle bako ya, egle alia kakaka misuni oyo, oya fresh. Yangwana siko yo, e yangwana biso wa tokene kaka plasi oyo, kadavre. Ya kokufa te me ya bomoi o oh, yo santi ya pemaka bakata ka suki bashanza ka bilamba wana nde nguye Nzambe vandi likolo ya ngomba ya mwana bo mona ke si tokoti pe na generation oyo na oto ti la bino pe lisusu mystère ki ba merike bakenda ko mona likolo bakenda ka na sanza bake kutapeka ka papa de ngenda kunti ma Joseph likolo ya sanza. Donc, on a un Nzambe, est-ce que tu as un sans andene? Allez-y comprendre la famille. On a un Nzambe, et on a un sans. On a un sans, on a une photo. On a un photo, on a un sans. On a un papa qui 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 Papa d'engue n'a tant bango ba yaki, encore Nzambe bomba ma rambounaye. A bombi ma rambounaye. A zi bango a koti la bango en coulisse. Oh, a solo la kina bango, et souka eka na bango. Banda babima, ba savana ba sala rasou ma rambounaye, ba tika la souko zongate. Et puis Armstrong wana, a koma passer. A comprenne que Nzambe zan Afrique. Mais ba tout faran wopo moutou mundo ye bate. Po so wo yebi, ne place ou pa mboama. Yango moni ke ezani loko moko zozanga moyindo. Yango ba mona ke Nzambe deja banda ezamo kilina ye. Aya kasangana kana biso lata ka poso lata ka nzoto. Me akufa kapi. Soki akufi ko kufa na ezala kateke yo okokufa. Bazongiso na mukili me okomi ye bateke na tangu wana uzalaka nani. Me Nzambe mi ebi na ye akufi na bonzoto biso to mona ke toko kunda ye mete. Ye azana biso na nzoto mususu. Azala kana biso deja azana biso wana azala ba ko rebele. Donc Nzambe azana 7 corps. 7 corps. Donc, ndenga azana bino boke kunda, mais azana deja na biso pe. Toke ko kunda corps na ye wana mususu. Azana biso. Donc Nzambe asala abo. Po mokili ya ye, ba corps o biso asala biso ba ressemblance na ye. Yango alata rango. Kobota eza Nzambe moko a créaka, ya ba mystère ya Nzambe a créaka yango. Créer moi si na ye. A créé, donc, yé moko Nzambe a créé na mwasi na ye, a sali nzoto ya mwasi, so tali ba islam kuna ba bote, ba bonde laka, nzoto ya mwasi. Le lo pape abimisi, photo ya mari, ya mwindo, ya moto mwindo. Photo ya mari, ya moto mwindo. Biso ba kimbangiste, to ye bakate, to tombo la rakomba mama mulu makasi. Me so tali mabanda kwe belo mwona futa mama mulu ezate. Zora ni photo tombe pour maman Laza, même na église, même sur comment église de Jésus qui mais église on est ça épouse donc maman Mouille pour yende moutou yende bande
yende mtu yakana science ya kuvandisa yende mtu yakana banzambe na bonzoto yende mtu yedike bangwe mtu alakisi bangwe mama yele mama muyu batu nyoso bazo kwadore mama Marie. Mama Marie wana bobonde la kawana me Marie mwilu tso tali na Belgique bakoma penza kombo ya mwilu kombo ya mama Marie ezaka kuna batia pena mwilu o batu bayiba kata na Belgique ezali Zamba bomba nga kato zali ko kende bo sutu kana okoma ka bisika wana na ko lakisa mokili na ko lakisa mokili bozo comprendre te Marie Marie mama Marie oya ebandeli ya mokili wana ye kato zala kana Marie mwilu mama mama mwilu Aza mutu mako poto tombo la kaye. Biso na Afrique. So kito komiko bonde la. Même mama Marie Mounde. Tala, tala ba na bo bonde la ka. Maria Mundele. Mena pape deja longoli. A longoli Maria Mundele. Tse Maria Mwindu. To zongi na Marie Mwilu. Mama Marie Mwilu. Oyo kaka. A yen sus na 4e generation. Na tata simu ki mbamu. Bandimi ba za la kolonize. Ba la ta charge. Ba la ta pasi ya mutu mwindu. Oya bandeko yoka. Oya bandeko nyoko amela. Ba la ta yango. Na ba mvola misa tu le 3 trinite. Nzambe ye moko. Na mwasi na ye Saint Esprit. Na bana na bango ba boti. Na ba, don bana na bango. Bango moko wa mi boti. Nzambe mi boti. Ba ye ba, ba ye kati na biso. Ba zui pasi na biso ba la ti yango. Biso to beta mi lisusu te fimbu, me bango bako mozwa fimbu, bango bako miko nyoko ama, pona yo moto mundi ozwa, ozwa busomi oko matine. Toza bato yo foto, to adora ka mama mwilu, plus ke tout dans le monde. Mama mwilu mari. Mama mwilu mari. Ye wana ba bonde laka, so tali ba islam otala, ba foto ya mari ya bonde laka ya mwilu. Babonde la pe bazana ba photo babonde la sexe ya mwasi oyo bino bofinga ka sexe ya mwasi ya mama Marie ba do eza ba décora yango siko ba ko ba yidi ke pouvoir eza la rande wana pouvoir eza la wana yango ba lobaka eza la président ko bimana mwasi basi fo ko tala mwasi ko bimana ye basi nyo so limana na bango te o bimana mwasi mususu eko o détruire vie na mobimba po mwasi ba mibali muso za makamu na yema be akolingazo wa mwasi mbo so zui mwasi wana azui makamu na yema be asemans na yema ate yango pa mwasi wana po mwasi wana mobali nyoso kiko bima na ye azo be do mobali wana azo benda ka ba chance ba biloko nyoso ya mibali o azo bima na bango a partir ya nzoto ya mwasi wana yango foto batela ka nzoto mi po nzoto yana pouvoir makasi koleka ezana pouvoir makasi yango na zoyisa bino moniki ya nzambe kolo mokili ayaka azongaka ayaka asala akabo akufa kate les maîtres les pays en profondeur donc nzambe o asali biso bino boke kunda eme yango na iso azapeka wana otala pe ko wana boke kunda me ye azana bino yango tesa bino nzamba kufa kate chaque époque ayaka époque oyo ayi asala o maka mususu soki maka pardon soki maka mwana koki na époque wana a changer corps ko makambo ko ya wana o sala ona corps wana te a sala ona corps mususu me ye moko kaka wana bo comprendre donc il faut comprendre il faut to comme na sagesse spirituelle to e ba ke to za la nzambe akufa kana ye te e za la na moko kaka tang to ba kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka do ye kaka me a changer corps ye wana kaka a changer corps soko lobike nzoto oyo na sale yango ya makambo na sale ekoki na ngina changer corps me ye kaka a changer corps me mona mingi bako lela mingi bako o papa ke me ye wana kaka bo luka eli susu so biso to na sagesse spirituelle to yebi me batu musu mona weba na eti ta on to lobana tata simo ki monto ba ta on nzoto pa ya ngenda olobaka na biso boye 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 po nzoto wana ezaki ya yeme a changer yango akoti na nzoto mususu kaka ye ba corps na epe non esilite eza kaka tango ko changer pe sus corps biso pe toza wana pona kolobela bino ke deja na yebisa bino makambo ye na ja na yebisa bino makambo nzamba changer a corps nzamba kufa kate me kaka ye yandi kaka ye kaka ye kaka ebandeli ya mokili ye kaka eko mila ki sepa na biso depuis 1921 ye kaka tile loto bonde ye kaka to changer a te donc ye kaka o na ngala ela bino ya mwana bo comprendre so bo comprendre te so bo continuer ko finga na boya bino pete na olinga bino ka mingi na zana bino ka tina ti voilà merci beaucoup na batutu balandi ngai
Tomolani, à la prochaine. Commentez, s'abonner, likez. Émission qui m'a dit rien que la vérité. Tata Simon qui m'a dit que j'ai lobby, ma bota, na ma bota, ba koya, a koluka nga nzambe. Si vous continuez à vous boire, eh, fouama, ça la clair. Le moyen qui t'aime, vous avez un longi, pour te rendre nzambe, tu oses la cabine, pour te marcher, na étape moussous. Voilà, merci beaucoup, tout le monde, à la prochaine. Bye.